Mbote bandeko na ngai, mbote bana Congo, bisika nyonso tozwami na kati ya mboka pe na libanda bipai wapi tozwami na mboka bapaya. Mbote na biso nyonso, ngonga na biso ekoki. Tokoki quand même respecter l'heure, tokobaki tokutana lundi na 20h. Bonne année, bandeko ya motema, esengo omona yo. Na ebite ondire na tomona nite banda bonne année bandaki, en tout cas mbula kitoko. Voilà, tolobaki tokokutana lundi na 20h. Programme na biso pour le moment etikali na nubongo tout le lundi na 20h toza na ligne tokabola makanisi elongo. Nazo espérer que semaine na biso ebandi bien, nazo souhaiter biso semaine kitoko, nazo espérer que mois na biso ya janvier eza ko continuer kitoko, mois na biso ya janvier eza ko tambola kitoko et en 2020. C'est vrai que moi bakolela moi makambuka ndenge ezalaka ezo zangate, mais nazo espérer que 2020 ememela biso makambu ya malamu mbote na bandeko na ngai nyonso. Connexion ezo sala biso mwa mobulu tokoluka mwa nzembo moko entre temps bozo ko connecter tozo solola masolo ya mboka na biso, masolo ya kati ya société, masolo ya communauté na biso, tokomeka ko développer lisusu mwa biloko ya mike oyo to mesana ko développer bandeko na ngai, to partager, to inviter baninga po tokabola likanisi oyo tozanango na pokwa ya lelo bandeko na ngai. Donc voilà, toluka mwa ata nzembo moko et accompagner biso entre temps tozozela bo connecter, toluka baninga. Mbote la canadienne esengo ya kozala na yo na pokwa ya lelo. Mbote ndeko John esengo ya kozala na yo, mbote na bandeko oyo baza deja wana pe baye bakoya kolanda biso sima, eza esengo ya kokutana na bino na pokwa ya lelo. Mbotama elamu na ndeko na ngai Clara, joyeux anniversaire na yo. Biso bato a janvier, donc bandaka deya na début ya mbula. En tout cas mbotama elamu ndeko na nga, maamnyonso ya kitoko oyo nzamba bombelaki yo pona 2020 oyo o touché yango. Nzamba lola bakisa lisusu bambula ya ebele abatela yo, akokisa nyonso oyo eza babosenga na yo, eza jour na yo, profiter sepela bina seka, eza jour na yo. En tout cas de toute façon eza mois na yo, ponga janvier mobimba nazara na anniversaire. Donc depuis le 1er janvier anniversaire nanga ebandaki déjà et pas nanga ezara bongo. Donc ba oyo nyonso tobotama na janvier na calma attends, ça dépend ya date. Misusu toza ba vasaman misusu baza soki banini wana. Donc voilà, nazo eza donné à n'importe qui te obotama na début année. Donc voilà, bon anniversaire na ba nyonso bakokisi mbula lelo, ba nyonso baza na anniversaire na mois ya janvier. En tout cas anniversaire malamu na bino nyonso et baza kolela tozolela na bango. Et mboka Congo oyo eza na matanga ya mikolo na mikolo bambula na bambula toza kolela na bandeko nyonso. Bonne année mbote mokonzi ya mboka, esengo ya kozala lisusu na bino na pokwa ya lelo. Na ebite soki tokozwa mwa nzembo moko awa e accompagner biso mwa muke ti tozwa baninga mususu oyo nanu base connecté te, tomeka kozela bango mwa muke. Toluka mwa musique bien anda oka musique moko ya bien ya loko akanza, mais connexion esali biso mwa défaut. Connexion esali biso vraiment mwa défaut na télévision ezo simba te, ezo senga peut-être
tomekana na wana laptop totala soki ekosimba. Bandeko na nga toza na actualité oyo eza kotambola na mboka na biso yango te eza lisolo na biso apokwa lelo tozosola mambo ya mike mike oyo tomesana kodevelope ba point de vue ya mambo ya mike mike oyo tomesana kopesa nde biloko tomeka kodevelope mwa moke. Mais toza na actualité oyo eza kotambola na kati ya communauté na biso bato bazotutisama mitema bato bazopesa biso nyonso tozokopesa ba point de vue na biso na chaque mutu. Moi eloko muke oyo nazo ko-regrete nango moi muke na 21e siècle ke tozo soutenir ba biloko wana nazo mona mingi bandeko na ngai ya mibali bazo commenter likambo wana comme si c'était blague or eza molimo ya mutu bandeko na nga oyo ezalaki na danger oyo eza ba papa o bazaka na problème ya agressivité des fois batena même pas compte que bana bazana pembeni. Yo kanise eloko ozotombola ozobamba mama okamwa eloko aneke ezwi mwana ememba mambo mususu. Donc il faut pas to encourager akaba biloko ya lolenge wana bandeko na ngai. Peu importe ya classe sociale ya mutu wana to tendance ya mutu wana azala musicien religieux to profane azala mutu normal to comédien to nini faut pas to banda isusu ko encourager ba biloko wana kozwa ba exemple ya koloba ba mama na biso babalaki na ba 14 ans ba mama na biso babalaki na 16 ans babandaki kokanga mitema bandeko na ngai ya mibali comme ya basi ba mama na biso bazala ba malheureuse bakufa ba malheureuse ba mama na biso na ndimite ke na modelo babandaki ko menevi ezalaki eloko ya malamu exemple ya malamu biso tozwa lelo poto mema yango na 21e siècle tozoko vivre lelo. Donc na ba acte ya ndenge wana ezosenga na biso elongo to condamner ba acte ya ndenge wana po lobby ezala lisusu te. Bane belé lelo ba maltraitaka basi ba mibali belo azobeta mwasi azoba papa na biso pa bandai ko sala ngo. E bane belé lelo ya génération lelo beta na mwana lisolo ya libala ana obala na ngate. Amangambo na andai komone pa papa kingandi bonde na andai komona bane belé lelo bakomi ko bima na nzela na culture na biso par rapport ya exemple wana ba mama na biso andai ko bala bango na 14 ans ba mama na biso boye na ngai vraiment toyo kalonko akanza mais nzembo moko bien na bandai ko yoka malheureusement na kangaki titre ya album angote to ana choite ata mko mususu na banzi bo sepela nango pe. Donc totika kozwa ba exemple wana na acte wana oyo ndeko na biso Mike a posé bandeko amibali il faut to condamner acte wana. To condamner ba acte ya lolenge wana po lobby na kati ya communauté na biso to koka ko sauver génération ya sika oyo ezako ya. To koka ko sauver bana oyo bazako ya mais soki tozo soutenir ba bloc ndenge wana parce que moi ça azalaki munoko. Ndenge moi ça lobby par exemple wana ke babundela ki parce que moi ça vandaki na kiti sika mobali avandaka. Nde eloko mesali ke mobali eza immaturité bandeko nanga. Un homme responsable. Moi sinon azana zemi. Avandi place oyo vandaka. Je sais pas ce qui na kati ndako eza normal oyo kiti ya mobali eza ba biloko akala ya ba papa na biso. Sani oyo papa lela kabana bana droit ko simba te. Vers oyo papa amelelaka bana bana droit ko simba te. Bandeko nanga na 21e siècle to changer biloko wana. Papa wuti musala soki kaka bana bayoki chaussure a papa na porte. Mwana na mwana benda na kende ko luka kwena ye e valeur résultat lelo bandeko nanga. Valeur résultat toza nango lelo bandeko nanga. Tala résultat lelo ya génération wana bandeko nanga. Tala résultat wana ya ko encourager que polygamie c'est normal et pas na biso eza normal mobali abala ne basi misatu mine mitanu résultat nango eza nini bandeko nanga lelo eza peut-être biloko to ko développer donc bandeko mibali to encourager biloko wana te eza kozala irresponsable moi sinon azana zemi avant l'histoire disant na kiti na yo ndenge histoire ango ezali en dehors ya ba makambo belé eza na kati ya histoire wana obandi ko beta mwasi bandeko nanga ezalaka te bozo wela kiti mais boza bana ya boza epa ya papa na mama to boza mwasi na mobali na ndako po bo wela place a kovanda ça veut dire que ba wela kana biloko kolia ça veut dire que bazo wela na muto a Thompson bandeko nanga
Donc, tu encourager biloko ndengwana te, to condamner ba acte wana parce que lelo tozomona ke violence wana eza kaka mibali te, par contre eza pe na basi bakomi kosala yango envers mibali. Pourquoi? Parce que na libala ya liboso esika utaki mobali abandaki ko maltraiter ye, alors alingi azwa mabe wana ya utaki nango place wana muto ya mem oyo aza na ye sikoyo amema ngambo. Bana mibali ebele na poto abaza ba victime bandeko nanga. Mibali ebele na poto balingi kutu koyoka masolo ya basi te. Naza quand même na moi chance wana ke na osola na bandeko ya mibali. Peut-être makambo mwa okoko ela libabe mwa so yo bali. Makambo papa bandai ko sala mama na bango. To relation oyo mama azalaki nango na mibali etikali batashi na mitu ya bana. E bana bakomi pe ko maltraiter mibali bazozala na bango. Bandeko nanga il y a trop de conséquences na biloko wana. Eza même moko ya ba raison ya minene ozo sala même lelo ke ba mboka na biso oleke kende liboso eza ko kende liboso te parce que génération ya sika nde mutu fo ya ko sauver bandeko nanga, mais génération ya sika wana eza pourri. Na ba exemple neti papa na biso banda obala basi mibale misato. Et quel résultat ya papa na biso banda obala basi mibale misato? Soki papa kufi bana ya mama Madonna bana ya mama Chantal guerre ya libela ti fo bateka ka lopango papa kufi ko bomana na ko bomana. Mena tina nini tozwa ba exemple wana bandeko nanga. Ba mama na biso babandai ko kanga mitema. Ba mama na biso babandai ko loba te mais akufi malheureuse akufi na ba blessure intérieure. Maintenant quelle est l'importance ya tozwa ba exemple wana poto sa elango lelo na 21e siècle bandeko nanga? Non, eza biloko photo combattre yango bandeko nanga. Eza biloko photo combattre yango. Bandeko mibali ebele lelo ana motema malamu. Aza peut-être nelo kwa bien ya kopesa mwasi. Mais mal chance akende kokuta nango mwasi peut-être ya balaki ya liboso na vie. Moi soit mona ki ndenge mibali bandai ko nyokola mama na ye. Mama pe lokola sagesse ezala kite maturité ezala kite ya ko sala na distance ana libala liboso esimba kite. Na to uto yoka ngwa wa mobali ya viola mwana ya mwasi na ye no. Mwana soki ya 14 ans bandeko nanga. Mwana ya 14 ans mobali ya mama violaka. Boy sanga venir nini mwana wana zanango. Soki tozu ba mesure te ya ko préparer avenir ya mwana wana sikoyo. Avenir nini mwana wana kozanango. Mwana oyo azolala na butu amona mobali ya mama na ye likolo na ye. Non bandeko nanga to combattre biloko wana s'il vous plaît. Bandeko mibali to tika ba commentaire wana za munoko. Soko za mobali yo ba komaka na asha munene. Mwasi aza munoko. Okoko gifler mwa mbata moko ya ndenge wana me oyo wana te. Kobeta oyo to moni na mukongwa mwana mwasi wana te. Nazo espérer que eza la montage. Mais kobeta oto moni bandeko nanga beaucoup de femmes bazo ko souffrir. Jour moko na ke pas pasteur moko, na mboka moko quelque part. Et ça qui fait tout un truc comme ça. Na ke pas pasteur moko to ke to vandi ndenga to vanda basi to vanda na cuisine to zo sala misala. Na ebite loko ni nezaka na lolemo nanga ke bato bazana facilité obetela ngata musuli solo. To vandi to zo sala mo misala. Na cuisine ndenge za kaka ba préparation ya fête et tout. Et ndako e place to bandai kolamba ezalaki epai ya pasteur ya Claudia mbote bandeko nanga na bandi mbala moko sans pour autant na pesa bino mbote mama Cécile ndeko mungana bandeko nyonso bazawana en tout cas esengo ya kozala na bino to partager to inviter baninga en tout cas to respecter jour ya lundi na 20h etikali rendez-vous na biso na ba émission en tout cas jour à lundi ça vraiment jour à émission ba jour mususu etikali soki ta e monani plus que ba sujet za ebele to koki ko sala moi direct moko ya ndengwana mais en tout cas jeudi lundi tout le lundi na 20h soki empêchement ezate to za wana bandeko nanga poto meka ko kabola makanisi to ke pa ya pasteur to zonda mandenge kaka ezalaka pasteur azala kite pasteur azaki na musala pasteur azalaki na musala biso na cuisine to zo sala mwasi azalaki nzoto bien te. Mais le programme a fait qui déjà écouté que nous autres les a bien été à zana choité bien que tous allez qu'on a tous aidé na misala mais mon copain mon colonne ku face à la ponda ku ezai to vandi pasteur a uti musala soki ngonga ekoki to bandotanga babiloko to banda ko dénoncer babiloko na tangi na kombo ya mutu wana na pesi bino na adresse a mutu wana bandeko nanga mais pour le moment peuple na biso azana nous préparer te boke non na binzambi na bino na babiloko non so ezoko distraire biso tant moment ekokoko bo comprendre que non
batumsu basolo babazo fungola biso misu. C'est là où torobanda mena kotanga bakombo. Alors, tovandi, tozo sala misala, tozo lamba et tout. En tout cas, misala ezaki vraiment ébélé. Pasteur en question a outi musala aye. Tant que pasteur a outi musala aye, avandi na salon, moi si loko la zala qui concentré en plein misala tovanda ko sala na cuisine, a déplacer qui t'a que servir mobali. Alors mobali si quoi aye ko senga, nazana nzala na lingi na lia. Moi ça bandi ko ima. Moi ça bandi ko ima. Asali quand même biloko ma osalango na volonté vraiment ya bolingote. A osalango malgré ye. Po aza ya kolemba, azana ba kobongisa ba feti ba kolamba ba nini selon ndenge na comprena ki mwasi mobali akoka ki komitia na place ya mwasi mwasi na nga na musale belé biloko ezana ngo deja ya kolamba na koki kozwa na tia na sani na lia pona faciliter mwasi na ngata musumwa mamba osala. Alors mobali asala ki angote aye ko senga biloko Tete, mobali aye ko senga biloko te mobali aye ka na cuisine asali lokola zwa biloko. Moi sabi papa po ani ozo sala ngaboye. Po moni lelo mama Espérance aza awa. Olingo sala neto edaranga. Nga mutu na uta akobota na boti même na césarienne. Ata na sali une semaine oyo kokuta na kopo ya pambo melelaki osukoli atate vandi wa dezo zelanga. Lelo nde mena olingo sala lokolo edaranga yi. Bande konanga discussion e banda mbala moko na banzi tozana mutu nandeko awa alingi ape sa point de vue na moni kati bandela lisusu appel ndeko nangai mbala moko discussion e banda mwasi abandi mena ko betelanga masolo ndena zawa mukongo ezo salanga kutu pasi mukongo esalanga pasi nazana problème na uta ki hôpital ndena zaka na kati ndako yo bandeko nanga wana mwasi siko azobetelanga lisolo ndena zaka na kati ndako atana ke ko bota nombre de jours nga na osala na maternité tana ya kozonga na ndako na ver moko yo papa melela ki mai akoloba tata sukola ngona okuta ngo esali étage na cuisine ezozelanga donc alia kata musuba pizza ba mapa ba bloko ndengwana. Or mwasi avant que ndobota préparaka déjà lambi moi ba biloko ayebi ke moi ba biloko ezana papa ko chauffer ba liena bana mais papa asalaka yango te. Et soki na uti maternité même na bota ki na césarienne na uti maternité na ko kota na ndako mbala moko na ko banda ko lamba pe mbala moko il faut na salango nazalaki mupaya bandeko nanga. To imagine que nanu to beta masolo ya lolenge wana te to zape ba amite que to beta na déjà masolo ya ndenge wana eloko nini esalaki ke mwasi wana betelanga masolo wana bandeko nanga esi etondelaki ye awa aponaki lisusu te na nanyo akoki ko partager souci na ye wana. Ça veut dire que si atondaki ye kangama ye déjà awa avandaka malgré ye avandaka parce que azokanisa maboko ekatana. Il faut ba mema ye acha liboko na vola ba mema ye na mutuka ye acha liboko kuna il faut ba mona ye maman pasteur mais awa asi atonda ça veut dire que ba blessure intérieure et c'est tonda ezaka ka ba maman pasteur te bandeko nanga ezaka ka basi ya ba yembite bandeko nanga toza ebele na ba réalité wana et na 21e siècle bandeko nanga to me ko changer biloko wana. Même ba bisika to vandi o ba mindele bisika to vandi awa. Bango pe bazaki na ba même problème. Même temps où émancipation ba émancipation e bimi, ba mindele bazaki na déséquilibre. Mais to ko remarquer le même mindele belé bandai ko bala batu mwindu. Ba zongani entre bango na bango. Ba komi mena ko stabiliser makambu bandeko nanga. To encourager kabilo kwa na te bandeko amibali. Moi si aza machine na yo taza esclave na yo te toza batu ba problème ezali na kaya impolitesse vandisa ye solo la na ye benga ata ba marin to benga bango bongo ba marin to ba parent to nini benga ba témoin ba conseiller moi si soko moni ke niveau ya mutu makase leki oso zipola mwamba ta bandeko nanga ko beta bolingo ezala raté to tika biloko wana bolingo beta raté bandeko nanga ofandi penana mobali no yo lingaka ye pa lingaka yo bovandi
bino mibale na moment wana oyo bolingo ezalaka bandeko nanga ambiance wana bozalaka nango et d'un moment à l'autre se transformer na kobeta bolo bake kobeta ezalaka bolingo bandeko nanga non s'il vous plaît bandeko mibali na bandeko misusu ya basi otoza ko condamner peut-être na ndenge moko trop dire non c'est pas gentil. Donc voilà moi moke ndeko azo benga azo katana na meka kotala soki na koki ko rappeler ye ndeko nanga en tout cas liloba ezali epai na yo ko décourager te benga toza na posa ko yoka liloba na. Donc voilà moi eloko moke na ngana senga na bandeko mibali on azotala ba commentaire quelque part te aleka ki munoko il fallait boye ba mama na biso ezaki boye non bandeko to tika balanga jwana s'il vous plaît to luka kotonga Congo ya sika e Congo ya sika to tonga ngona makambo ya malamu makambo ya malamu ba papa na biso basale ba papa na biso bazalaki ba responsable ba papa na biso bazalaki ba macho te basi ba boko la kabango mais lelo tozomona ke basi nde bakomo bala mibali basi nde bakomo boko la mibali biloko wana to boya ngo bandeko mibali bokoma mibali bokoma ba responsable comme ba papa na biso na âge à 30 ans même azana basi mibale masombeli aza au moins déjà na lopango mais biso lelo to komi ko djembela na sima ya basi bazana bana eza exemple à malamu te mais si ko tali ke papa mso azaki responsable papa mso sa mamba malamu to zo yango papa mso azaki na basi 15 10 papa mso bandai ko beta mama non eze loko malamu te biso pe basi na côté na biso to ba comment to koko gérer ba problème na biso ba mama na biso ba problème na bango na ba papa na biso bandai ko régler ngo na kata chambre na tikala komona te papa zipoli mama mbata liboso ya bana na tikala komona te mama zo sala munoko makasi liboso ya papa papa ye na kawana par exemple ya Mike moi si peut-être ba caprice ya zemi na yesala quelque fois que novanda na kiti wana tango mobali ya ye a insista lingia vanda kaka wana ya pona ko éviter bizali la malamu ya ba mama na biso ako discuter te parce que ça déjà qui dictateur que on eza kiti nanga aza dictateur ndeko nanga ya mwasi donc mutonde ngwana tina ko discuter na yezate ko kende même pas ko vanda na kiti yango ya ye pour éviter ba problème mais yande ngwana ya même pas conseil à donner bandeko nanga parce que soki liba les ande ngwana ke wana kiti ya mobali moi ça na droit ko vanda te mais quel est cette mariage bandeko nanga tolala na yo mbetu moko ngai na yo tolali lisusu mbetu moko na kiti na yonga mwasi no nazaka na droit ko vanda te ça veut dire que na sani na yonga mwasi no pe nazaka na droit ko vanda te mais tolala mbetu moko to kabola ka intimité na courage nino na kotika la sambi lamba liboso na yo tango na yebi ke na vanda ki na kiti na yo so na yo ki porteur ya lopango fungwami so ki portail pardon ya lopango fungwami il faut na déplacer pour kiti wana to kobundela ngo ça c'est pas un mariage bandeko nanga. Donc il y a plein de choses à développer dans ma kamwana comme conseil na kokika koloba ke bandeko nanga eza bizaleli ya malamu te soki libala ekomi ya kobeta na tina niveau wana eza esu libala te bandeko nanga wana eza esu libala te na kanda toza batu o perdre contrôle o kotombola liboko o pesi ata mwa mbata ya de façon que muninga zokate etika même pas batrace o sengi pardon pour lobi se répéter te mais oyo to moni wana ya mwana mwasi wana penel bandeko nanga mibali oyo bosala kabiloko ya lolenge wana non ezaki mobali te mwasi azana makasi moko te ya ko se défendre devant yo loba na munoko si saja otala non na lobi azoyoka te kende no ne pa na bino ba boti na yo ba rééduquer yo lisusu na 17 ans mwana wana aza bébé na 17 ans je sais pas quel est ce sentiment ya kotinda mwana nanga ya 17 ans na mariage sentiment nini kozwanga na 17 ans na kendo tinda mwana nanga na libala bandeko nanga soka sali mutu makasi etali ye vie eza ya yo na kofandi so na biso mama ozana no bébé mais soki yo moko moni ke il faut kende libala wana komi problème na yo po aza mwana nanga mais aza moumbu nanga ti maintenant na 17 ans bandeko nanga mwasi bozozela mwasi ya libala na 17 ans mwasi ya libala et pas na biso bakoko na biso ba nga bakoko nanga ba ebisinga ke mwasi azaka na motema moko tango bali okomi na mitema mibale tango boti okomi na mitema misato soko za na bana 5
Donc bakisi mitema ya bana 5 na ya yo na ya mobile na yo, ça veut dire koza na mitema misato. 17 pardon. Moi na 17 ans bande konanga. Ti aye ko bota wana na siko asangisi na ba caprice na ye moko ya kibo mwana yo na misilité. Aza déjà maman ya bana mibale. Abali na 17 ans. Na 2 ans ya libala komi na bana mibale, ça veut dire que komi na mwana mibale so na 19 ans. Na 19 ans ça mwana bande konanga. Ba caprice na yo na yo moko ya kibo mwana na no silisi ya mote. Il faut amener responsabilité ya bana. Oui, allô? Ah, oui, allô Ndeko. Bonsoir Ndeko nangai tozo yo kayo liloba epai na yo. Naza 100%, 1000% d'accord. Problème, il y a la communauté congolaise, notre communauté, et le manque d'éducation. Manque d'éducation, il y a ma papa na biso. Manque d'éducation, il y a ma mibali na biso, il y a ma ndeko na biso. Le problème, il y a Kenyel. Na 20 journées, mon bimalelo, na sali, na vite. Moi, non, yo. Zambe mutu a utilisé pour animer sa communauté religieuse hypocrite wana ça va zoba na bango basalaka na kobomba na poisa et puis à la sa conscience il y a ma congolais parce qu'aujourd'hui beaucoup de femmes congolaises ne sont pas heureuses dans leur mariage. Beaucoup de femmes congolaises sont traumatisées à cause du mariage. Seulement ici en France, maman, il y avait une étude qui a été faite que la plupart des femmes qui font les AVC, c'est les femmes de la communauté congolaise. Parce que nous sommes des femmes plus supportantes de trop, de trop. Et il faut que ça s'arrête. On n'est pas des sadomaso. Il n'y a personne qui aime la souffrance, hein? Il n'y a personne qui aime la souffrance, maman. La chose qu'elle a vécue, cette jeune femme-là, moi-même, je me suis mise à sa place. Je ne sais pas si j'aurais pu supporter un quart de ce que cette jeune femme, elle a supporté. Parce qu'on voit seulement la souffrance physique, là, les photos que vous avez vues. Est-ce que vous savez au niveau spirituel, au niveau de son âme, quel est l'état de son âme? Pas de traumatisme, voilà, à vivre, qui trompage, combien de fois son mari l'a trompé. Le traumatisme que ça a causé sur cette jeune femme-là, c'est grave, maman. Moi, aujourd'hui, Nathan n'a pas de balle à l'îlot. Nathan n'a pas de maman. Balle, c'est pas facile, c'est pas facile du tout. Mais par la grâce de Dieu, chacun la grâce de Dieu, hein, chacun sa grâce. C'est pas au jour d'aujourd'hui, dans le bas, Ponga Nathan na mobile ya bien, na kobanda ko dénigrer ba oyo bazo souffrir na kati ya libala. Non, moi j'étais une femme oyo balobaka femme insoumise na kati ya libala. Dans le sens, pourquoi je dis que j'étais une femme insoumise? Na kola na la photo. D'ailleurs la photo na âge il y a 5 ans. Donc j'avais une mentalité assez européenne, hein, du mariage. Malgré que na monaki fait tellement maman nanga oya kolanga à souffrir la carte à libala. Moi je me dis que jamais n'a pas souffrir métier. Donc je suis rentrée dans le mariage avec le traumatisme que j'avais déjà depuis l'enfance, comment j'avais vu le mariage de mes parents. Ouais. Maman. Donc, Nakoti Nakata Libala, mais merci pour moi. Je dis seulement c'est ma grâce. Moubal Nanga, Aza Congolais, Aza Nigérien. Il a pris du temps. Moi, Moubal Wana a souffert un Nanga. C'est pour ça que je dis que le Marc Kalombaï là, il n'a pas d'excuse. Il n'a pas d'excuse parce que le Seigneur Jésus a dit aime ta femme comme Christ a aimé son église, aime son église. Ouais. Donc, peu
devoir de se soumettre. Nous, les femmes, nous sommes très, très, très compliquées. Je n'en disconviens pas. Nous avons ma création, mon le plus compliqué que c'est la trouver. Bah, capricieuse et tout. Caprice, c'est ma caprice. Ouais. Et surtout que la petite avait 17 ans, maman. En plus. Caprice, il y a Osana, nous jeunes filles. Et caprice, il y a Kibo. Moi, si encore. Ah, maman, Lilo ba pas na yonde konanga. Vraiment, maman, le bel Kabou. Caprice. Donc, moi, si nous surtout pas bon, donc, on va dans la caprice, mon police sont élevés. Ouais. Mais, malgré ça, elle a quand même eu l'humilité de. On a quand même d'essayer quand même. Parce que c'est pas que tout le monde qui va arriver dans le mariage qui connaît, qui va être parfait du jour au lendemain. Non. Celle qui va dire ça, c'est des menteuses. Il ne faut pas écouter les hypocrites religieuses là, qui se font passer pour des saintes dans le mariage. Non, maman. Ouais. On apprend tout dans le mariage. C'est dans le mariage que tout est révélé. Tout est mis en lumière, les mauvais caractères et les bons caractères. Ouais. C'est dans le mariage que j'ai vu mes faiblesses, mes plus grandes faiblesses. Par moments, j'étais impolie, je me mettais en colère avec papa ici. Parce qu'on avait deux chocs d'identité, chocs de mentalité. Il y a à Kotaki Naliba, la mentalité, il y a pas Nigérien, fait bazar matata. Par principe, mon donc il faut qu'on capte bango. Ouais. Maintenant, il y en a qui moi na poto na yo or Nigérien, l'Afrique na ndenga osakanate ko yele mamba qui moi na poto te. Vraiment. Par la grâce de Dieu, papa a dit que Adam a été chrétien, etc. À 8 ans, il y a qu'au éduquer, à 8 patience, il y a qu'au supporter. Et on y arrive, c'est pas tous les jours c'est parfait ou quoi, mais on y arrive parce qu'il y a la bonne volonté. Parce qu'on a mon bail aux autres gangs et là, aux autres pingaïs, mon bail à autres répondre je t'aime, je t'aime, je t'aime. Non, non. Bah, je t'aime, moi, on voit qu'il a gars. C'était comme s'il me jetait de l'eau froide dans le visage. Ça a enlevé la colère. Est-ce qu'il avait besoin de me taper? Et pour moi, j'étais énervé. Je lui crie dessus, je l'insulte. Moi, excusez-moi, la fille chrétienne, hein. Je suis chrétienne et servante de Dieu, mon mari est pasteur. Mais on a aussi humain à côté. On a notre côté humain, nos défauts. Donc, c'est pour vous dire que même si cette fille-là, cette jeune fille, malgré moi, mon expérience que j'avais, je suis rentrée quand même, j'étais adulte et tout, mais elle, on était encore une enfant. Donc, je devais encore lui dire qu'elle était impolie, elle était sale, elle ne savait pas laver, elle ne savait pas faire ça, mais il fallait lui apprendre. Il fallait lui apprendre. Il fallait qu'il prenne le temps que non, regarde, on fait comme ça, il appelle ses mamans, ses tantes, tout ça. Voyez qu'on a ça, voici dans la quand on a l'amour, on peut. Ouais. Quand on a l'amour, il y a la bonne volonté, on peut y arriver. Mais comme cet homme, comme je l'ai dit, maman, église de Kosabiso. Et Kosabiso dans le sens que, oh, la femme insensée, détruit son église, la femme sage, bâtit sa maison. Tellement que ça a traumatisé certaines femmes. Par contre, moi, quand on parle à ce qui n'a de vie, on va la femme insensée. Quand on a dit qu'on parle de femme insensée, comme vous avez dit, c'est pas là. Non, il y a aussi dans la Bible, et ça c'est le Seigneur Jésus qui le dit, dans Matthieu 7, à partir du verset 25, il y a aussi des hommes qui peuvent aussi être insensés, qui construisent leur maison par le sable. Le sable, tout ça, c'est quoi? C'est le manque d'amour, le manque de considération, les violences conjugales, les viols dans le foyer. C'est tout ça. Ouais. Mais ça, personne ne va le dire. Pourquoi toujours ça va être la faute à la femme, On est deux dans le mariage. Le mariage, c'est 50-50. Moi, comme je vous l'ai dit, je suis rentrée dans le mariage, je n'étais pas parfaite. J'étais vraiment une insoumise de première classe parce que j'avais cet esprit-là que non, on a un côté là, dans le comité, quand tu es maman, on a un voilà. Ouais. Ah oui, moi j'avais ça dans ma mentalité, malgré que j'étais chrétienne, que je recevais des enseignements et tout. Mais ce traumatisme était là. Mais par la grâce de Dieu, au travers de mon mari, j'ai été guérie de ce traumatisme. J'ai appris la soumission, j'ai appris à me soumettre. Quand il y a l'amour, tout s'apprend avec l'amour. Tout s'apprend, maman. Ah ouais. Il faut que nos frères et sœurs, on leur apprenne à
chez eux, hein, pour moi, là déjà, moi si, à ciel ouvert na yo ou ciel fermé na yo. Donc, bénédiction, il faut moi si na yo azala heureuse na katanda ya ibala. Ça c'est vrai. Et c'est biblique, c'est écrit aussi dans la Bible. Hein, ouais. Mais le manque de connaissances faisant, donc ils peuvent faire tout et du n'importe quoi avec elle. Non, on est des êtres humains, on a des sentiments, etc. C'est vraiment, on a encore beaucoup de travail, mais on va y arriver par la grâce de Dieu, maman. En tout cas, merci maman pour le témoignage na yo na banzi bandeko basi lokola bandeko mibali boyoki témoignage ya jeune sœur na biso azape moi na poto bozoko beli saka mibali mitu pona botama na poto na zamundele azape moi na poto akoli na poto aye poto na anja muke meto yo ka témoignage ya jeune sœur na biso na banze za exemple ya kolanda ya koyoka ba témoignage boye ke yemoko azoye bisabino ba période ya traversé na mobali na ye ba jeune frère comme ba jeune sœur na biso voilà nzela ya malamu ya kolanda. En tout cas merci maman pour na intervention na yo. Donc voilà bandeko na ngai tozo yoka donc pour na likamu oyo na ba comportement ya lolenge o na kata communauté il faut pas to soutenir kayango ba problème tant que batu mi balé to uti na famille mi balé et keseni jeune sœur na biso wana mwana na ngai na loba même penel akoli awa akoli na États-Unis mobali akoli na Afrique baza déjà na mentalité mon côté donc c'est tout à fait normal na ba makamususu ba incompréhension ezala mwana oya akoli na poto mwana oya akoli na États-Unis awa akoli epa na biso awa soki azui chance te ya kozala souvent peme na maman garde culture na biso mwana wana yebi que je ne suis pas obligé ya erno soki mobile na ngai ye il faut ngai nde mutu na kendo pesa e mai mobile na nga koki pe kozwa mai ye moko ameli e ko changer e ko silisa ki mobile te mais ça des fois ba bloko to discuter nango mobile oye ko li mwasi na yote tango sengi mai une fois aboyi obandi makofi utango sengi mai une fois oleko sala musala lokola ndeko na biso Cécile auti opesa témoignage awa na sengi mai aza déjà mwasi na nga na sina balie na sengi mai pourquoi boyo pianga mai na zana nzala uti musala pourquoi boyo chela nga bloko akolia na maturité ya kimobali ko chana nukibo biso te poza aza mwana poto yaya ta mususu mama na bango garda ki culture na biso te pa mwana wana mena yo ko chana nuki africain te luka sikoye ba pourquoi azo sala bongo est-ce ka yebi importance ya libala est-ce kazala ki prête ya kobala meka koye ko lisae a chérie pa na biso ba bantu ezala bongo ata okolino na poto e pa na biso ezala bongo ezate ke nazo monela yo et pas na biso ezaka bongo otalisi une fois deux fois trois fois so monique ezo simba nango te ndeko nanga osali effort koko sali ezo simba te libérer akende oleke koma ya kobeta nga en tout cas ba makam na bango mususu ane ezo tala ngai te eloko ezo déranger nga ezande kobeta wana ya niveau wana bandeko nanga mibali en tout cas to tika eloko wana tokotisi makambo ebele ya malamu te déjà na kati ya communauté na biso ya kobomana basi babomaka mibali tomonaki kala mingi te ndeko mwasi na mobali toyebi te likambo ebandaki ndenge nini eutaki wapi azwi eloko abambi mobali na lisu soki lisu wana ebonga soki pe lisu wana ekufa ya libela toyebi te bandeko nanga non eza solution te basi lelo bakomi kosala bamakambo mosusu eza malamu te na bansi tozoka témoignage tozalaki esika moko te na ndeko lelo palo par rapport ya mwasi makambo monita mususu mama na bandai o papa na bango abandai kosala mama pona mwasi na mutu na ya koli na ngoke mibali nyonso baza ndenge moko donc ponga sikoyo nazala bien il faut na m'exposer na m'exposer liboso ya mobali ngai nde na koma mutu makasi ngai nde na banda ko commander soki te ba komonela nga lokola ba monela ki mama ndeko na nga mobali likambo na soki mwasi a travailler yango te bokotika la koyoka na te kimia ikotika la kozala te et puisque to bandaka pe ba relation na biso to solo la kate yo za na posa ya balambela kayo yo za na posa ya mwasi tozolo bela siko likambo Mike te mais tozolo bana général
Yo zana posa balambela kayo basukolo la kayo bilamba. O sololi na mwasi wana ti. Passé na ye ndenge nini. Rapport na ye na ndenge na makambo ya mibale ezalaka ndenge nini. To solo la raté. Biso ba africain to zaka ko chelito ina 10h. Na 10h30 a commis déjà mwasi na yo. Boye banité. Lokolo so tchaki déjà litoi. Pande konanga na una yebi yote. Mais lokolo so tchaki litoi déjà na commis mwasi na yo. Ya bongo ya ndenge ndeni no gondo kama nda kusoka boye ko peso mai. O uti musala oyena ko lemba na yo kendo balola semul na yo. O uti musala oyena ko lemba na yo babando sa elo makelele. Saki moko ebimi kuna pesa ngambongo na kendo somba. Zae na mona ki ba sapatu moko kuna pesa ngambongo na kendo somba. Parce que boye banité. Or soko yeba ke ngana linga mwasa abisenga sengate. O lokwa to bandika kana nuka na kochana ya biso lelo matoyi kutu ezaka isute. Et ça m'a compété tout au développer. C'était prévu normalement tout sur la moi muke mambamboka tout tika na moi minute muke. So que ça nandeko alingi après sa intervention en tout cas et kozala pour 2 ou 3 minutes comme ça to meka koloba moi muke makamamboka bandeko nangai. Et loko nazolinga ko développer moi muke na biso na pokwa elelo peuple congolais et ça suite ya likambo to meka ki déjà kolobela moi muke makamba social pesangai olia ki soso na bonne année parce que zaki na posa ya kolia soso na bonne année to olia ki soso na bonne année parce que choix mususu ezaki te bakabela ki okaka soso tozo meka ko développer yango tozo mona vidéo eza ko tambola lelo na ba réseaux sociaux bandeko na ngai oyo président ya mboka ake ko kabela ba police mbongo na hôpital ba police bazo sepela bazo lakisa mbongo likolo umela na yo sala 50 ans pour akabeli bango je ne sais pas combien. D'abord eza rôle ya président ya république te bandeko nanga to tika ko confondre social eza département moko ya munene social eza l'état en question maintenant eke na ba département bandeko nanga président ya mboka kendo kabela kabatu non na ebite mutu na bino wana bandeko nanga no bomeka na ko yebiseka se akomi yango pe ata na ba condition akomeli wana auta ko pesa na mbote na Lorenzo Kalate no bandeko nanga na Angola ezana ba blessé ya guerre ya ebele tozana marché ya munene na Luando babengi roketika liko panza na sima nanga ezana criminalité te ezana ba wenze peut-être na Afrique oleka na wenze ya rock na biso wana eza ba blessé ya guerre mais mukolo moko te président kendo kaboela bango mbongo bandeko nanga quelle humiliation tozo kende wapi et les gens sont là en train de crier social bandeko nanga qu'est-ce qui ne va pas avec peuple congolais pona moi mbongo bakabeli policier wana oye aussi la lobby pona za sike balala ki na bar na mwa mbongo yo chilombo akabeli bangwana balala ki na bar mbongo wane Cécilie mais azo senga chilombo sala 50 ans. Qu'est-ce qui ne va pas avec nos peuples congolais? Social, l'État a créé ba département na département. Oyo département oyo ezoko occupé batu oyo basala kate. Et loko babenga ka social. L'État a créé département moko par exemple les autres occupés bateau basala raté, bateau baza ba chômeur na ba raison ebele. Ezana batu mususu basala raté pour la maladie asala te vie na ye mobimba. Ezana social les autres occupés juste bato ndenge wana. Ezana social oyo ezako occupé pour la biso ba immigrant biso toyaka koya. Tozana social na biso oyo ekipaka makamu na biso. Ezana social oyo ekipaka mutu oyo asala musala esila alia mbongo na ye ya chômage na ministère à travail et pas na biso na Allemagne awa eza ça dépend ya temps osali à peu près 1 an et 3 mois okolia mbongo no ya chômage ça veut dire que ba mbongo na biso to futaka na caisse wana ya ministère à travail tango musala na yo ekatani ministère à travail a zuyo na charge. Et ça 70% ya salaire na yo. Ministère à travail a zo futa yo. Pendant 1 an et demi, 1 an 3 mois, 1 an 5 mois, un truc comme ça. Maintenant, ceux qui mbongo no ya chômage et sili, et sali ke, ozui musalate, social a récupéré yo. Social maintenant a komi koboko la yo.
azo futela yo ndaku, azo futa traitement na yo, aza mambo bele to meka peut-être ko zongela biloko wana nyonso to lakisango. Nga par exemple so na ke pa ya médecin, na zui kaka carte nanga ya santé, na pesi médecin beti musala nanga nde muto ezo ko futa par exemple traitement nanga. Mais muto ya social soki ake pa ya médecin eza ndenge moko te nanga, l'état ne muto ko futa traitement na ye département wana eza pe kaka na social. Bandeko nanga social eza ko kende ko kabela batu mbongo te. Banda Macron aza na pouvoir na France awa. Combien de fois tomoni ba français na balabala, ba gilet jaune. Mukolo moko te tomoni Macron azo kende ko kaboela batu ba mbongo pour régler problème wana bandeko nanga. Comment est-ce que tozo yoka bazo continuer ko yoki saka biso kaka soni mais tozo comprendre makambo te bandeko nanga. Michel Obama mukolo moko te asala ba action sociale ya ebele Michel Obama, mais mukolo moko te tomoni azo kabolela batu mbongo ezalaka te bandeko nanga. Abengi groupe ya bola moko boye ya États-Unis boya epa na ngai na kabolela bino mbongo ou lokola Noël ye ba comédien par exemple ou ba musicien boya na kabolela bino mbongo tomona yango te. Na Allemagne sika na vandi awa ko banda oyo nakutaki azalaki ministre na oyo azalelo ministre bandeko nanga mukolo moko te omona ministre ya mboka akende ko kabolela batu mbongo même na ba hôpital, même na bisika o accident esalemaki. Angela Merkel akendaka na Afghanistan, akendaka na Irak, akendaka place nyonso ba militaire ya ba allemand baza o baza ba blessé ya guerre akabolela ba mbongo te. L'état asi asala programme pona biloko nyonso na bandeko nanga. Ba militaire o ba utaka ba blessé ya guerre o ba yaka kozonga ya Claudia ezate ke Angela Merkel tomona ki yango par exemple na mwana ya vie na biso Kester. Peut-être tozo kende musika tozo bela mutu pamba. Mwana na biso ya vie mwana ya vie na biso Kester. Kevin na banzi kombo na ye. Mwana ona l'état français mutazwa charge na ye. Mais tomona te mukolo moko ou Hollande ou nanyo azalaki banda makambo ne salemake o kabola bango enveloppe akena ndako na bango ake otika enveloppe mbongo. Tomona yango te bandeko nanga. Combien est-ce que Congolais ont koka la part des choses te bandeko nanga? Totika qui diale le peuple congolais. Totika ko confondre makambo. Mukolo moko te tokomona mwasi ya Macron. Olive Lemba na mbongo lokwa mwasi ya Macron. Même kutu Carla Bruni. Olive Lemba na mbongo Carla zanango. Olive Lemba koki kozana mbongo Carla Bruni azanango. Abotami na famille riche. Mobali na yeye papa ya mwana na ya avant ya kokoma mwasi ya Sarkozy ana mbongo na ndenga osakanati. Ye moko azana mbongo na ndenga osakanati. Aye ko bala na Sarkozy mbongo donc epa ya Carla mbongo ebakisa makaka. Mais mukolo moko te to moni na balabala. Azo kabolela ba français mbongo bandeko nanga. To tika ko confondre makambo peuple congolais. Tozana Prince Harry. Asala kaba donc partout na mokili mwana wana. Banda bo mwana na ye. Azwa relève ya makamama na ya banda iko sala. Mais to mona ka yeta ke place abandi ko kaboela batu mbongo peuple congolais. Bazo sakanela bino so bozo comprendre te ba policier. Bazo ko sakanela bino peuple congolais so bozo comprendre te. Bazo utiliser bino pona avantage na bango. Oki mbuta zo leka quelque part abwakeli batu mbongo. Bandeko nanga baza ko utiliser bino. Un homme de ta, aza mutute okendo kabolela batu mbongo na balabala, aza socialité. Social eza département mobimba ya l'état, oyo ache likambuna esika nango. Social eza mutu lokola ngai na yote okenda ko kabolela ba combien de Congolais bandeko nanga? Toza combien de Congolais bandeko nanga yi? Toza sur pena que social ezala kaka individu moko. Toko si ça va problème o ezana Congo bandeko nanga. Tozana combien d'orphelins na Beni? Tozana combien d'orphelins na Est ya mboka na biso? Peuple congolais s'il vous plaît lamuka. Tika komiko misa mobola. Mabele na yo eza riche. Mabele na yo eza ko faire vivre mokili. Peuple congolais telematika sopeka.
peuple congolais telema bundela mabele tozwa bakonzi ya malamu oyo batiela biso batalisa biso c'est quoi social bandeko nanga tozokanisa individu lokola Tshilombo akoko sisa ba problème eza na Congo azwi mbongo wapi tozokende kaka na este nanu ya mboka na biso combien de bana bitike baza na este bandeko nanga combien de bana bitike toza na bango na este bana ya ba militaire bana ya ba policier bana ya ba victime ya guerre ya plus de 20 ans na mboka na biso nani oyo congolais nini oyo aza capable ya kosilisa ba problème wana bandeko nanga soki eza l'état te azate bandeko nanga Tshilombo azo distraire bino peuple congolais policier telema bundela mboka militaire telema bundela mboka 2023 eza koya batika ko distraire bino na babiloko ezanga tina wana po 2023 bokende ko voter bango lisusu to continuer na même situation bakabela ki bino basoso le 30 na Noël bayo kabela bino ngo lisusu lelo. Est-ce que c'est difficile à comprendre bandeko nanga? Est-ce que c'est compliqué? Bakabela ki bino basoso na bonani bakabela ki bino baloso et c'est si là qui baye lisusu ko kabela bino peuple congolais social les amutute yaya même o biso tozo luka ko sala social ya na bandenge belé. Et ça juste to meka ko bakisa moi un plus na mboka social les a l'état yango ko sala même le loke projet o biso toza na ngona masolo ya mboka ya ko cotiser par exemple ba 10 € na biso poto sunga bandeko na biso na mboka tangu social les a na mboka na biso l'état aza responsable na mboka na biso l'état ko soutenir biso na projet wana l'état koki kotala na kesi ya l'état na compte ya social wana ya l'état. OK, ONG ko batali stati na biso batali makamu na biso nyonso tozo sala ate eza bien zo bakisa 1+. Lokola ngai moko l'état na kokoka te makambo eze belé zo sengela na ngana tala. OK, tika ngai pe na masolo ya mboka na tiaka ta moi 1 € pour permettre moi charge ngai moko na kokoka te masolo ya mboka ezuila ngai. Yango tozana ba diaconie, tozana ba caritas, tozana ba ONG ebele ba croix rouge ba mambo ebele na ba mboka oyo ezako sunga l'état. Peuple congolais s'il vous plaît, tobima na ba distraction. Un an ya Félix Tshisekedi. Tozo kende malembe na 2023. Peuple congolais to se préparer. Poto bimisa mboka na biso na kati ba problème o tozana mo. Tozana problème azala. Tozana problème ya ba Rwandais ba telemi po ba kabola mboka na biso. Et biso tozala distrait na batu ba ka kabela biso ba mbongo. C'est vrai ça bandeko nanga. Ba Rwandais ba telemi po ba zwa mabele na biso. Bandeko na biso baza ko nyoko ma baza ko kufa mikolo nyonso. Biloko biso tozana ngo posa l'état azula biso solution eza yango na bandeko nanga. Mwana oyo ba policier ba beta ki masasi mwana soki ya 14 ans kala mingi te na manifestation esalimaki na yebite Tshilombo akenda kokuta na famille ya mwana wana lokola aza papa social azalaka présidente mais azalaka nzoka papa social akenda déjà kokuta na famille wana. Combien de Congolais basi bakufi depuis Tshilombo na Congo, soi-disant na mutu ya mboka na biso, bien sûr na couverture ya Kabila. Combien de Congolais basi bakufi na masasi ya ba policier? Tshilombo ke kotala ba famille wana, akabolela bango mbongo. Policier ya liboso oyo azwaki masasi Tshilombo akendeki asalaki même geste. Policier ya mibale oyo ba étudiant ba beti, Tshilombo ke asali même geste. Eza la présidente bandeko nanga. Ya kendo kabola mbongo na ba hôpital. Ezana ndeko mususu pe azwaki masasi na mutu na liboko pe eza ya kobukana. Video ezoleka na Facebook. Tshilombo akei. Non, peuple congolais eza ba distraction. Wana eza socialité. Na bamboko bisiko to vandi bandeko nanga. Mukolo moko te na mona gouverneur a ville akendaka na ba centre ya Bizengi bolimbisa. Gouverneur a ville akendaka na ba place ya bana ya cancer par exemple. Gouverneur ya ville ayebi combien de problèmes eza na kati ya mboka oyo. Bana par exemple baza na problème à cancer et que baza na ba famille oyo makoki eza te.
gouverneur a vu la yebi problème wana. Mais akokende na famille wana te. Ke ano lokola kuna balobi na epa espérance asala kate azana mbongo te ya ba chimiothérapie ya babiloko nyonso wana oyo ezotala ba traitement ya kolia pona makamba ya mwana oyo ya cancer bazana ye na ndako. Gouverneur a vu la ya otikela biso enveloppe ya 1000 euros to ya 5000 euros non. Département ezali oyo l'état atie eza ko s'occuper na makambo wana bandeko nanga. Et d'ailleurs bato par exemple bazana bana o bazana ba handicap. Et ko botano mwana ozana bana na ndaku oke bazana handicap. L'état azoko construire déjà pour na ba famille ya lolenge wana. Na obimana la kisabino mona sala ba vidéo bandeko nanga. Na quartier na biso awa eza quelque part. Place wana eza pona ba famille eza na bana bazana ba handicap. Bandaku wana eza construit pona batu ya ndenge wana. Que ba escalier par exemple ya bango il faut ezala ndenge mususu. Ba douche par exemple ya ba famille l'état assis à tête ça veut dire que tango bazotonga na terrain bazotonga quartier moko quelque part l'état assis à calculer makambo nyonso wana. Mais un individu mon côté bandeko nanga o bandokendo kabolela ka batu ba mbongo na ba poche non Olive lemba na mbongo te bandeko nanga oya koko kabolela ba kongone azongo wapi soka yibi na kesa leta mbongo oyo eza ya bino oyo fallait batia ke ba comédien par exemple ndenge basala misala na bangwana peut-être place azosala na groupe Nsimba par exemple mikolana lokola groupe Simba za na ba marché te moyen bo travailler ezate mikwana boza na mbongo te ministère ya travail nde mutu eza ko futa bino il fallait nde basala biloko ya lolenge wana. Et non que bazwa mbongo oyo, il fallait batia département oyo bengami ministère à travail, ezala na mbongo eza ko kipe makambu na makambu to ministère na bino soki ya ministère soki ya nini bobenga ngwana soki ya makambu etala ba musique ba théâtre bobenga soki culture art soki nini wana. Et non mbongo etambola na ba poche ya ba Olive Lembe na bona ne ba sombeli bino ba soso bandeko nanga. Non peuple congolais s'il vous plaît. To tika biloko wana. To telema to boya biloko wana to défendre ba droit na biso bandeko nanga mbongo etika la kotambola na ba poche ya bato. Par contre mbongo ya l'état oyo ezosenga mbongo ya ba congolais ko senge boko la ba congolais ezala na bisika oyo esengeli ezala esala misala nango to tika ko betela bato maboko po muto akabela ki 100 euros. To tika ko betela bato maboko po muto ayaki ko pesa bino mois 200 mois 300 euros peuple congolais s'il vous plaît. To tika biloko wana. Et biloko wana est dominé biso même na niveau ya ba église bandeko nanga. Ya koyoka ke ndeko mwasi a regretta kana motema. Comment est-ce que tant na bota kana zaka na maternité? Soki na uti maternité na ye mwana na uti ko bota ya biso mibale. Na memaki 9 mois mwana na kati ya libomo nanga. Au moins papa za na motema mikolo mwasi nanga za na maternité. Na edeye ko sukola basani papa. E ko changer yo nini? E ko changer yo le côté. Et que si les salariés qui mobilité. Parce que moi, si on a minute, on a une faiblesse. Te. Basa nyon sole laka. O estokaka. O tiaka mai na kate boti bankusu e vandi na cuisine. Moi, si mon tema etondaka. Mais lokola, azo kansako ke lokola za pasteur, ye muto ale sakanga, ye muto boko la kanga, ye muto sale la kanga, boye mu. Ok, na kanga kamunoko menasi a motemo zo imayi. Parce que bandeko nanga mama pasteur wana a betelinga lisolo na ye wana na moins de 10 minutes makambo bimisi na monoko na yo koko imaginer. Ça veut dire que c'est tondelié na motema. Biloko wana e wuti ko lo bandeko nanga traumatisme wana toza nango na niveau nyonso. L'état ya mboka na biso azako traumatiser biso na biloko wana azo priver biso ba droit na biso azo boto la biso ba droit na biso azo komisa biso inférieur tandis que biso nde toza likolo ya l'état bandeko nanga biso nde toza likolo ya l'état aza mwana musala na biso mais azo ko traumatiser biso na nzala azo ko sala biso azo nyokola biso to mona ke pasi ezalaka normal. Comme ça, tant que vous avez 100 euros, vous pouvez betele maboko.
okomo fuka melaye, okomo mone lokola nzambe, parce que kabela ki yo 100 € bandeko nanga. A traumatiser yo nanu, a torturer yo nanu, nanzala na bapasi na kibobola, a priver yo ba droit na yo, lobby, akiko kabela yo 200 €, moutonde wana automatique, il faut komisa nzambe. To se libérer, peuple congolais, s'il vous plaît. To se libérer nanu biso, batu. Et à partir ya wana nde toko libérer mboka na biso. Le 17, la mouka ezako benga ba congolais nyonso, bobima na balabala. De toute façon, eza date moko historique na mboka na biso. Et pourquoi pas to continuer comme histoire wana? Cette fois-ci, eza la histoire ya malamu, ya changement ya mboka na biso peuple congolais. Pourquoi pas? To se soulever bandeko nanga, to telema, to tika komi kitisaka tina niveau wana bandeko nanga. Police azana musala ya munene na kati ya mboka. Police azana rôle ya munene na kati ya mboka. Metala niveau ya police azoko se milieu na mboka na biso bandeko nanga. Pona nini po président ya mboka, il paraîtrait président ya mboka azalaka. Ayeko kabela bino mbongo. Bongo salaire na bino eza wapi bandeko nanga. Salaire na bino eza wapi. Koya kotala na hôpital eza geste ya mabete. Meko kabambongo, non. Policier wana komi traité na salaire na ye. O ba futa kaye. Et maintenant, au lieu que ba futa bino salaire na bino ya ba policier o ya sengeli. Non policier na suka sanza zwaka 500 €. Te 500 € il faut ça la ba voyage. Na mboko biso to vande wa policier o ya zo salaire amuke azo 2600 € bandeko nanga. Policier ya C azo 2600 €. Et pas na biso wana soki bacheli bino kaka ta 700 € kaka ya salaire. Eza ibele bandeko nanga. Mete mbongo wana ezo futa ba voyage mena na ba situation ya lolenge wana ba ya ko embrouiller bino ba kabeli bino ba $100 $100 po bomona ke o président malamu wumela na yo sala 50 ans. Donc yo kendaka ko créer ba trouble na campus. Empêchaka ba étudiant ba sala ba marche na bangote ba réclamer ba droit na bangote ba étudiant ba beta bino okota hôpital pour président ya mboka ya Okabwelombo. Tala niveau na biso bandeko nanga peuple congolais. S'il vous plaît bana mboka to telema to bundela mboka to tika humiliation wana sociale eza mwa moke babiloko nyonso wana oyo na wuti ko cité naza mal placé tozala ki na invité o aza makasi na domaine wana oya koka ki lisusu ko fungola bisango malamu mais malheureusement azu empêchement via ba occupation mususu lokola makambango esila raté toko continuer lisusu ko lobelango bandeko na ngai mwana Congo esika nyonso oyo zwami soki nga mama espérance na ye na mwa 100 € na nga na kabeli yo eza normal eza na ba effort na ngai moko. Undenge to créer projet lelo ya ko cotiser ba 10 € na masolo ya mboka na biso poto sunga bana na biso ya bitike na bandeko na biso ya basi o baza ba victime ya viol ya guerre o ya mboka na biso wane komi effort na biso moko bandeko na bino et komi eloko mususu mais ça rôle ya président ya république social eza département mobimba o eza na makambo belé to uti déjà ko cité eza na makambo belé batu oyo basala kate ba étranger par exemple ba vivara na mboka moko bo tel que biso tango to yaka na bamboka o bandeko nanga nano zui mukanda te procès ya exil na yo eza nanu en cours bazolandela nanu procès na yo ya exil oto kaka ba centre d'exil oto vanda kawana eza social muto azo futa yango mais social wana eza département na département eza babiloko nyonso wana ndeko nanga e mutu lokola Chilombo akoko sala biloko wana ye moko te et maintenant pour embrouiller peuple wana ke to koma na ba droit wana te il faut bandara ya ko kabela rabino ba 200 € ba 300 € pour boter mate bo wela ba droit na bino non bandeko nanga non bandeko nanga to telema to bundela mboka to bengana ba yini ya mboka na biso bakoya ko kabela ka biso ba 100 € ba 200 € ko kabela ka biso ba soso eza po ba aveugler biso ba chaka biso elamba ya mwindu na elongi
poto bundela ba droit na biso te bandeko nanga. Non, to tika biloko wana. Tozomona combien de bana ba vidéo eza koleka awa bandeko nanga. Ya ba maladi ya lolenge na lolenge ba parents bazokoka ko traiter bana wana te. Basenga ka aide na bana poto. Soki social ezalaka na mboka na biso, wana eza musala ya social bandeko nanga. Wana eza musala ya social bandeko nanga. Tala tina de fois na salaka ba video ya libanda ba direct ya libanda atala eloko eza boye. Eza pona ba biloko wana nyonso bandeko nanga po batika kokosa biso, batika kozoba ka biso nyonso. Mukomsu na obima libanda ya ville. Na la Sabino place oyo bandeko na biso bana bizengi ndenge tolobelaka na mboka na biso bisika bavandaka bandeko nanga. Bisika oyo bango bavandaka. Na musala oyo leta aza kosala bandeko nanga. Batika ko poudre biso bandeko nanga. Toza babola te na mboka na biso. Toza ba riche. Mboka na biso ya na mbongo. Vie oyo toza ko mener tozo mériter yango te. Peuple congolais boya ba distraction ezanga tina wana. Le 17 bima na balabala. Lakisa motema pasi na yo, lakisa kolela na yo, lakisa nzala na yo. Bima na balabala. Boya ba distraction. Boya ba kabela yo 200 € lelo, lobiola la nzala. Bima na balabala le 17 manifester yango. Manifester kanda na yo, manifester banzala na yo ndeko nanga. To bumela mboka na biso, to bimisa mboka na biso na autant de problèmes mboka na biso eza ko traverser. Banguna batelemi kuna na bit moko ya bakabola mboka na biso, ce qui est sûr bakokoka te. Po mabele eza ya biso. Muto akoya kozwa ta ndambo azate. Akokufa akotika Kongo wana. Mobimba ndengeza akotika yango bongo bandeko nanga. Donc moi message ya poko ya lelo bandeko nanga eza ke to sangana tendance nyonso. Bandeko ya ba musicien oto mekaki déjà kolobela samedi to sangana bandeko nanga. To koma bomoko. To koma nanu na komba moko, to bundela nanu Congo. Po soki lelo Congo eza stable. Biso oyo tokotelema te po tobanda ko critiquer bino. Soki mwana nyonso ya Congo azoko vivre vie ya malamu, tokotelema te lelo po tobanda kozala na guerre entre biso na bino. Bandeko na biso ya ba musicien, bandeko na biso ya ba comédien, bandeko tendance nyonso ya congolais, bandeko oyo botantaki ya kokanisake mwana mboka azwi kibokonzi akokoka ko dévier bapaya wana o baza koluka kokabola mboka na biso. Malheureusement mwana mboka akoki te bandeko nanga. Malheureusement biso nyonso tozomona mwana mboka za na manœuvre moko te akoki kosala devant bapaya. Asinyaki makambo oyo peut-être ayebaki te. Asinyaki yango na likanisi akokanisake tika na signé na ntango na okoma kuna na kochanger face. Malheureusement pona ye azwaki ba mesure oyo esengelaki te. Mwana mboka pona kinzela ya mabe. Mena bino oyo bozana sima ko soutenir par sentiment, par loyenge, to tika na biloko na bandeko nanga. To zonga na raison, to zonga na nzela, to zonga batu. Batu nyonso. Ebele bazalaki na sima Félix lelo. Tozo kaka ba déclaration tongo midi pokwa. Nyonso presque. Oyo bazongi na kibomoto. Oyo makila ya Congo etamboli na misisa na bango. Biso nyonso toza devant ba Facebook, tozo mona ba live eza ko salema. Endeko nanga yo nano za na retard. Zonga na nzela bandeko nanga. Babiloko lokola ba social, babiloko nyonso wana. Ya nango biloko pamba bandeko nanga. Tangu leta ya malamu akovanda na mboka na biso, tokozala na droit ya babiloko wana nyonso. Yango nazo senga tendance nyonso ya congolais. Biso na diaspora, ba combattant, bandeko nanga ya mibali, botika bazizani entre bino. Boluka place nini échec ya combat ezali. Boluka erreur nini obosalaki
Po lelo tozala esika toza lelo. Bo sangana. Bo koma bomoko. Po to bimisa mboka na biso na kati ya problème oyo. Ba mama s'il vous plaît. Bandeko na nga ya basi. Mwasi nde atongaka mboka bandeko ya basi. Kelelo ya mwasi tango egangaka bandeko na nga. Solution ezwamaka. Bandeko na nga ya basi femme congolaise. To dose, to bima nanu na ba distraction bandeko na nga. To yoka souci ya mboka na biso. Mama na biso Kongo aza kotangisa makila mikolo nyonso. Femme congolaise bima na ba distraction. Tokoboya kobala na telelo. Tokoboya kosala ba fiançailles te banini te bandeko na nga. Ba fête lokola ya mariage. Ba fête lokola ya ba fiançailles ba biloko ya ndengwana. Mwen tobo yango ezate eza kole na biso. Mais ba fête mususu inutile bandeko na nga. Et surtout tango toza ko exposer yango na public. Mokili mobimbo eza kotala bato yango bazolela. Mais bato yango kaka bango oyo. Mwen ba considérer kolela na biso ezate. Bako bloquer biso na ba Facebook. Bako bloquer biso na ba moyen oyo tozo meka ko utiliser po mokili yo ka kolela na biso. Bandeko na nga ya basi s'il vous plaît. Tozonga bato. Toyoka souci ya mwana etike. Oya kufela mama. Toyoka souci. Ya autant de bandeko na biso makila na bango esopani. Lobi bazala honoré bandeko na nga. Makila na bango esopani pona ko bundela Congo. Lobi bazala honoré bandeko na nga ya basi. Basi to koma na maturité. To tika kibo mwana. To tika kibo bébé. To telema to bundela mboka femme congolaise. Na mboka comme na libanda ya mboka. To tika nanu ba distraction s'il vous plaît. Message nga nazaki nango poto kabola na poko ya lelo yangwana. Kanta makambo yo actualité o eza koleka na banzi bolandi video ya star na bino Mike. Eloko malonga oyo lobami na video wana ezate. Eloko malonga oyo ya lobi place wana ezate. Ba mama oyo ba mona ye tango akolaki ba ya ko témoigner soka azalaka violent ou azalaka violente. Mais ba mama na ba yebaki Mike ya mwana mukeno. Ba mama wana ba yebaki Mike ya mobali te. Ba mama na ba ya ko témoigner biso Mike oyo ya mwana oyo bandai ko saka na bandai ko beta bale na balabala. Bako ya ko témoigner te Mike oyo azana mwasi na ndako abeta ka to abeta ka mwasi te. Donc voilà bandeko na ngai. Moi ba version eza ebele batu mususu bazo douter na makambo yango batu mususu bazo ndima yango. Meto meka ko travailler na communauté na biso ke babiloko ya lolenge wana ezalati. Ndeko mwasi oyo oza victime ya ba violence ya lolenge wana kozelate ekoma grave et surtout tina niveau wana ya ke mwasi azana zemi ozo beta ye na lolenge wana bandeko na nga ya basi to permettre te ekoma tina niveau wana. Okokanisa ke lobi ya ko changer, lobi ya ko changer, lobi ya ko changer. Mukolo mususu o se retrouver na cercueil et comme retard moi to sala lisusu eloko ezate. Si cela est vrai, oyo ndeko mwasi azo utiliser te pour juste batu ba chaeka, pour juste batu ba mona ye lisusu ki azalaka. Eza malamu te. Basi toza ba manipulatrice. To yebi kolela. Basi to yebi kokosa. Mais nazo souhaiter que za la lokuta te ndeko nanga parce que tout ici mitema ya bato belé. Bato belé lelo. Mitema et tout isami. To montaka biloko ya lolenge wana te soki eza ndenge wana. To monter biloko ya lolenge wana te juste pour to attirer attention ya mama Claudia envers nga, attention ya ndeko nanga Adrienne envers nga, pona attirer attention ya bandeko nanga, tika na monter film moko bo s'il vous plaît bandeko nanga to koma esika wana te. S'il vous plaît bandeko basi. Soumission eza kiboumbu te bandeko mibali. D'ailleurs, na lobakelo kwa na souvent soumission eza automatique bandeko nanga. Place ni lezo sala ke mwasi a se soumettre. Pona batu batanga ka Bible. Pona batu a Bible. Nzambe asengi nanu mobali alinga mwasi na ye lokola amilingaka. Nzamba bandi na ko senga mwasi a se soumettre te.
Nzamba bandina nuna kosenga mobali alinga mwasi. Lokola Christ alinga ki église, lokola ye moko amilinga ka un truc comme ça ponga koto na 0 mama bose kangate. Mama Rachel nga koto na 0 mbote ndeko na ngai bozezo esengwa kozala nayo. Nzambe azo senga na mobali alinga mwasi. Bandeko na nga eza secret nazo pesa bino bandeko ya mibali. Soki vraiment olingi okamba faye ya bien, olingi ozala na couple ya kitoko, c'est vrai que basi ba essence baza. To komi da na suka ya émission, to redoubler deuxième émission te. Peut-être ozonge lango to koloba yango basi ya ba essence baza. Mais place ni nezo sala ke tozola ko vivre na basi ya ba essence na kati ya bandako parce que to yeba na kati. Tozala ka pressé ya ko balana. Toza pressé ya ocheli to mato ikute lobe atande konanga lelo mato ye chama halisusu te surtout banda ba chela biso na Facebook to ko développer yango naso ngamene loko na ngana lo bande konanga nzamba lobi na mobali alinga mwasi bande kwa mibali nazo yebisa bino mwasi ane loko mususu alukaka epa ya mobali te soki bolingo te mwasi ya solo oba komaka na M ya munene. Mwasi ane loko mususu ta oazela ke pa mobali. Andor ya bolingo. Andor ya ba chérir. Andor ya ba azala ba chaye na place ba respecter ye. Même oza muto apusu. Mwasi akoyeba te kozala muto apusu bandeko nanga. Même oza mokombi balabala. Mwasi wana obazo ko chérir, obazo ko respecter, obazo pesa place na ye ya kibo mwasi. Oyo baza ko linga, ndenge Bible sengi. Même oza muto apusu ndeko nanga bato libanda nde bakoyeba kozala muto apusu. Mais mwasi wana koyeba te kozala muto apusu. C'est là où place problème eza. Mwasi ya ndenge wana soumission epa na ye eza automatique. Parce que l'autre est ça là que moi si à se soumettre c'est quoi? Bolingo yozo pesaye, respect o yozo pesaye, tendresse o yozo ko pesaye, valeur o yozo pesaye. Ezo pousser moi si à linga lingate, sauf ba insensé baza bande kwa mibali. Nazo répéter yango bien. Basi oyo awa ezalaka na sima ezalaka liboso baza. Mais moi si oyo nzamba sali, moi so bakomaka mama na M ya munene bandeko nanga to, moi si on a langue ndenge première lettre on a bakomelango na ndenga munene bandeko nanga. Moi si wana soumission epa na ye bakoko senga ngote. Plus ka yebi ke mobali nanga bimisaki ba langage ya kitoko. Mobali nanga benga kinga mama. Mobali nanga benga kinga yaya. Mobali nanga benga kinga mama ya kingandi. Mobali nanga avant kende musala apesa kinga mwa biza litama. Mobali nanga tango azalaki na musala benga ki chérie comment ça va, tout va bien à la maison. Boni bana est-ce que kende da kozwa bana na mungongo ya bien bande kwa mibali. Fona zongela mambo pia bino mwa ba secret pona mona mambo ya mabezo kota raro kota mama mimi photo zongela musalo. Photo tika na mambo ya masolo mboka to zongela na mwa muke mambo. Mwasi wana ndeko nanga mobali. Non. Non ndeko nanga. Mwasi nzamba pesa ye motema ya munene. Motema ya ko supporter, motema ya bolingo. Mwasi aneloko msusu na kati na yete soki ko partager bolingo. Maintenant tango yo ozo respecter, ozo pesa ye place na ye. Net na kawana par exemple, ye wakuti avandi na kiti na yo. Comment est-ce que na ndaku na bino kiti na yo kokoza la kiti ya mwasi ne kozala? Bo expliquer nga na nongo bandeko nanga mibani. Comment est-ce que nanda kuna yo coin na bino kokoza la yanga pe ya konkwa ya pape tenga na yo vanda ka place ovandaka. Place yo vanda na yo ka ponga za posa moto na yo. Na ko ndo vande sika mususu te. Donc soko ye na coin wana kiti wana lokolo yo gende ko somba moko. Somba ya munene po biso mi bale to vanda ka wana. Na ana posa moto no yo po ana posa moto nanga. To suki wana po émission ya koma mulai ezaki juste ezaki juste wana donc voilà bande konanga omona ba bando chelo mungu ebeleti na bilongo omona bando saelo ba recette moko boye oyo yoka mutolia kango ya omona ndama solo mboka ba mama bozo rapé moi ba recette asika yozo kota na ndako soka ngelongi papa misisa no so se bimiao et ozo zela baza la soumis ba se soumettre pas na yo ata yo moko mama mimi yozo kota na ndaku nako kota na
na ndako nako leka na mbala moko nako pelisa télévision bana baluka coin na bango. Comment est-ce que bako se soumettre pas ya mobali ndenge wana bandeko nanga? Papa na biso bandaka ko beta. Comment est-ce que bako se soumettre na mobali ndenge wana? Et ça à suivre. En tout cas, lelo na tiki bino wana. Mabala, mamba mibali. Na bimala mobali. Ayebisa inga te kazaka na mwasi. Na eko découvrir kaza na mwasi. Na sala nini ma espérance. Ma problème. Banzembe comme belé. Na sala nini ma espérance. Lundi na 20h, tozala ebele, to partager. Lundi na 20h. Na yebi ke belé na biso tozala kati ba problème wana. Et belé surtout basi oyo baza ba célibataire. Ba génération na biso lelo tozala ba 45, ba 40, ba 45, tozoke na ba 50, tozoke na ba 60. Biso bana 1956. Et belé o baza ba célibataire. Eza facilité. Ndenge oyo ozokanisa. Que mobali ya libre aza oyo akoki kozwa. Tokoko za na kati ba problème wana. Moto yo bimana na ye aza na mwasi akosa yo ayebisa yo vérité te et ebele lelo mibali bakomi na stratégie po akanga yo ami yebise yo déjà avant. Ate na sina yebisa ki yo déjà. Ondima ki ngai ndenge wana, n'est-ce pas? Toza lebele lundi na 20h to développer sujet wana. Bana Congo to sangana na bomoko to telema to tika ki dia lelo to bundela mboka na biso kaka moko wana nzamba pesa biso mabele ya motuya oyo mokili mobimbeza kotala o mokili mobimbeza ko envier mokili mobimbeza ko luke koma ya bango to telema to bundela mboka na biso to tika kotala ba intérêt na biso moko to tika kotala mwa ba miette o baza ko pesa biso to bundela Congo bandeko nanga ki mobange na poto ya mabe to ko développer yango à suivre. Bola la malamu semaine kitoko, trop de love pour vous. Et na ebi ke bolinga ngai pe mingi mbotama elamu lisusu na bandeko nyonso babotami lelo et toza kolela na baye baza kolela tozoka bola pasi na bino na ndeko na ngai Marie vraiment et chapaki ngai na mutu toza kokabola pasi elongo na bandeko nyonso baza kolela na ngonga oyo tolinga Congo. Sans Congo toza eloko te. Sans Congo toza na tina te na mokilo. Sans Congo toza na référence te. Eza ne loko te na linga loko a Congo bandeko nanga. Yo pe linga Congo. Bima na ba distraction. Bye bye. Toza ensemble.